bande ko basala kamosala bilanga na bajadzingi bango bazali kolela ba insect moko ezali ko bebi sa babiloko na bazali kolona bozo ba detail na commentaire oyo kokamwa tozali na commune ya Selembau cité oyo bozali komona ba benga kayango bajadzingi ezali précisément na quartier Mbala awa activité oyo dominaka mingi mingi ezali nde bilanga kasi tangu kamera ya CNN ekitaki na terrain ba papa na ba mama oyo basalaka bilanga awa bazali kolela po ezali na race moko ya insecte lokola ba fourmi bazali kolia biloko ya makasa lokola ba ndunda tala ndenge bazali kobebisa ba legume bango moko ba communicaki boye na micro ya CNL ba biloko ezo beba mpona ba moyi oyo ndenge esali boye biloko nyonso ebebi nde tozabo biloko ezokota ba fourmi sikoyo tokovivre bana ndenge nini kotangisa bana na classe kisi ya bien ezozala te yango ozomona biloko nyonso ezobeba bambula ndele ebetaki monene ba fourmi alo epanzani nani bilanga mobimba tomba matembele ezobonga te. Agriculture ezali parmi ba facteurs ya développement ya mboka yango ba maraîcher ya badiading basengi na batu ya bonne volonté baya kosalisa bango ba désinfecter mabele oyo sino bilanga oyo nyonso ekoya kobeba pamba.